Mais nakotuna soki Werra aye na assemblée akosepasa musani betaka musique akosala musani te toloba ya solo. Non, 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 qu'est-ce qu'il va faire? Vous rigolez, vous rigolez avec l'avenir de tout un peuple. Qu'est-ce que Werra peut faire à l'Assemblée ou nationale ou qu'est-ce qu'il peut faire? Dites-moi un peu, soyons sérieux, qu'est-ce qu'il peut faire? Lokola bobengi yango mboka science, eloko pamba, potika biloko wana na basankara bakoma oya kosala débat politique to Sankara, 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 hein? Akei abeti matolo, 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 matolo. Yango yango badidi kinwani bapesaka bazu bango mbongo te. Yango bangi baya politique. Didi Kinwani, okei wapi? Zwa bato na yo, hein? Bato bapesa bango bazadi okongolo banani bazalaka esu te. Tala, omoni ntango oyo bamakambo ya Wera naye nasukisa likambo. Tala nanu balanga nzembo na biso. Okamati JB, okamati Kofi, okamati Wera, bato bayembaka so bayembi bato zomi, mwambe ya bato wana miyibi. Mosala bango kokumisaka miyibi, kokumisaka bato babengaka bafrapper. Mboka okokende boye te. Zadio Kongo ake na poto, asali makambo mabe, azwi aleji bayembela Zadio, ah, Zadio e ah. Sikoyo bana na biso batala ndakisa ya kolanda na bomoi na bango Zadio Kongolo. Faut arrêter ça, faut que ce pays change. Nyonso oyo tosalaka wana nyonso ekosala te. Bozala na mboka monene to mboka moke, vous dites que vous êtes un grand pays. Non, nous ne devons pas nous flatter d'être un grand pays, jamais. Il faut plutôt construire un grand peuple. C'est ça la grandeur. La grandeur, ça c'est la superficie. Makasi nini tosalaki mpo bapesa biso yango? Eloko makasi tokosala eza komitonga. Construisons un grand peuple. Un grand peuple, c'est dans sa culture, dans sa musique, dans tout ce qu'il fait. Au moins bato ya Amerika, eloko oyo basalaka monene, so baye makambo ya mindule ya minene, Michael Jackson, baye makambo ya bitumba, baye na minduki ya minene, makambo bango ya minene minene mpo batia mayele. Construisons un grand peuple. Bato balanga nzembo koyemba be bamiyibi, koyemba bamiyibi, bafrapper. Mpe Kofi, JB, Wera bayebi te bato baa bafrapper, bakokumisa bango, hein? Bayebi te. Tala sika bilenge ya biso babebi. Okokende, otemi na balabala, moto moko aleki ta motuka monene. Bilenge ba biso yabi vie, moto wana aleki grand prêtre, akiti na mutuka, bato: "Oh, preso zabi grand prêtre." Motu na atunaka kaka moko: asalaka nini na bomoi na ye? Oyo aza frapper. Ah, boyebi te afrapper, bokokumisa ye bo ba grand prêtre. Frapper ya moyibi te. Tala epai tokomi. Mpe aza mpe na babokilo ayaka, bayebi te bokilo na biso aza frapper. Na mwasi nayebi ke mobali na nga frapper na quartier, bato bayebi. Kasi lokola aza na biloko ya mokili, bakokumisa ye. Donc on a tué le pays, on a tué le peuple congolais. C'est pas vrai, faut arrêter ça. Balanga nzembo na biso, botika biloko wana, hein? Koyemba bato bakosamaka mabe, boyebi te basalaka, bokokumi, bokobebisa bana na biso. Bana na biso bakoka bazali okongo, bakende na poto, basamaka mabe. Bana na biso etenge te batanga kelasi. Tokomisa bakelasi na biso ya minene, ya kitoko. Bana na biso bazala mayele koleka bana moki mobimba. Kongo ya mboka kitoko ya elengi, bato nyonso mokili bayoka mposa ya koya vana na Kongo. Koyembelaka biso bazadio Kongo mpe akenda wapi? JB yemba lisusu Zadio akenda boloko. Tala, omoni yo moto okoyebisa ngai si JB yemba lisusu, kumisa lisusu te. Mabe oyo bokosala, botika biloko. Kofi, botika biloko oyo. Boyoki ngai? Botika biloko bokosala, bokobebisa yango. Ntango Papa Wemba akufaka, nalobaka, natelemeli ye, bato babi te nasali mabe. Tokotelemela na bato ya bomoi na baoyo bakufa na baoyo basekwa, tokotelemela bango. Ntango oza na bomoi, okosala mabe, soki okufi, bayeba mabe na babi. Biso bato bayindo tobaa mabe ya moto te soki akufi. Ah, mpo baoyo ba bomoi bazwa mayele. Tokoloba mabe na yo oyo okufa, okoyoka yango na kuna na lilita na yo. Nsima moto aza na bomoi ya ba ah, mokolo na akufa, bakoba na nga boye: "Papa Wemba ayembi nzembo korobo yo Nzambe kuna likolo, biso bayanke na se." Okokumisa bato ya mabe. Bilenge oyo baza bayanke babi: "Ah, Papa Wemba akumisi biso, biso bayanke." Ntango nalobi yango, babi te biso bayindo babaka mabe te. Ntango ya kosaka mabe wana. Na bilenge ya mboka akoyeba yango te. Ngai nde nalobi nde ase mabe. Balanga nzembo na biso, botika makambo wana, botikani yango ya koyemba. Tokosala mibeko awa yaka soki kaka moto toluki bayembi ye, tokomoluka azwaka mbongo wapi? Mobeko moko tobanda olanda kaka bongo. Soki kaka bayembi yo, babia toyeba azwaka mbongo wapi te. Frappeur kangani ye, bafrappeur bakomi awa, bafrappeur bakoma bato ya solo. Bayaki, tala ebele bakandida, tala ebele bakandida. Mboka nini boye, eh? Mboka nini boye? Mboka nini bafrappeur boye? Likambo oyo ya bafrappeur, likambo nakoyebisa, nakosukisa wana. Nakoyebisa Félix, nakoyebisa na moto akomi mokonzi ya engumba Kinshasa, likambo ya bafrappeur. Bayebana, bakota boloko mbala o mbala, bayebi bango. Oyo ekóma nango bamesa na bango. Mboka ezaka boye te. Ils vivent en liberté.